Shalom balingami na Nzambe. Nazana like ke boza malamu place bozali. Nzambe azosunga bino, Nzambe azobatela bino. Na pe place nazali, Nzambe azosunga, Nzambe azobatela. Yango totoni Nzambe botondi pona nyonso azosala pona biso. Pe na ye lisusu pe totonda so Nzambe botondi pona ngolu azopesa biso. Na kokabola liloba na ye lisusu na mokolo ya lelo. Lelo na ye pona la dernière partie ya dans 4e session ya enseignement to bandaki oyo ezali qualification na yo, disqualification na ngai, qualification na ngai, disqualification na yo, na yango tika ete to sungana. Lelo te ko sala 4e partie ya mama na likambo na biso wana. Non, c'est un peu ça. Et ça 4e partie, 4e partie ya suka. Ya ototoni za botoni pona ngo. Alors, to sambela, to ko recommander bangonga wana maboko ya Nzambe, Nzambe sunga biso, Nzambe batela biso, Nzambe azana biso, afonga na biso matoi. Pona koyeba ko yamba liloba na ye, pe lokola lelo za mokolo suka. Toyeba koyamba liloba na ye pe toyeba kochana na misala na bomoi na biso. To kanyi miso na biso pe to bondeli. Nzambe tata mokeli ya likolo pe na se totondi yo botondi pona nyonso sali pona biso, pona kobatela biso. Totondi botondi pona bile ozopesa biso, pona bilamba ozopesa biso, pe pona bisika ya kovanda pe ya kolala. Totondi botondi pona kobatela biso. Totondi botondi po bandaki na biso enseignement oyo pe lelo ozo clôturer na biso enseignement ngo. Totondi botondi pona ngona komo na Yesu Kristo. Nango to bondeli Nzambe tata to tiki bangonga ona kati ya maboko na ona komo na Yesu Kristo. Tika ete ozana biso, tika ete molimo no mosanto akamba biso ne bandeliti na suka na komo na Yesu Kristo. Nzambe tata na pameli molimo nyonso ya mabe, molimo nyonso ya confusion, molimo nyonso ya distraction na komo na Yesu Kristo. Pe nyonso Satana kosala pona ko interpréter mabe misala oto sala na esika oyo. Nzambe tata na temeli mauvaise interprétation wana na komo na Yesu Kristo. Zana biso ne baneli peti suka pe kamba bangonga ona komo na Yesu Kristo. Tika ete na kita pe tika ete molimo mosantu ai utiliser ngai pona ko solola na peuple na yo na komo na Yesu Kristo. Zwa nkembo pe lokumu na komo na Yesu Kristo neto bondeli bongo. Amen. Oui, balingami na Nzambe. Comme je disais, lelo eza dernière partie. Pe toza na ba lecture mi bale ya kosala. Litanga ya liboso tokosala ngo na buku ya 2 Chroniques chapitre 2. Tokobana na verset ya liboso kino verset ya misatu. Pe tokosote tokotanga verset ya sambo. Pe tokeleti na 11e verset. Pe tokotanga verset ya suko eza 13e verset. 13e verset za zomi na misatu. Soki na sali erreur te. Pe tokotanga lecture mi bale na buku litanga mi bale tokosala ngo na livre ya Luc. Luc chapitre 5, tokotanga kobana verset ya liboso kino 8e verset. Pe soki naza soki na sala erreur te 1 eza yambo pe 8 eza mwambe. So kobana verset ya yambo kino verset ya mwambe. Soki na sala erreur bokolimisa ngai. Alors sans plus tarder to sala ba lecture na biso. Pona koyeba o Nzambe aza enfin pona ko partager o Nzambe apesi biso na mokolo ya lelo. Ndenge nalobaki 2 Chroniques chapitre 2 kobana verset ya yambo kino verset ya misatu et puis to sala ba lecture misusu. Loko na bana nalobaka toujours na sala lecture na Bible français pona zana na Bible ya lingala te. Soki boki kosunga biso pe na livre na buku ya lingala ekosala nga plaisir makasi ekosunga makasi et puis anglais lingala na nga pe
ekoma pe kitoko. Tosali lecture na biso 2 Chroniques chapitre 2 kobana verset liboso. Bible elobi boye. Salomon ordonna que l'on bâtisse une maison au nom de l'Éternel et une maison royale pour lui. Salomon compta 70 000 hommes pour porter les fardeaux, 80 000 pour tailler les pierres dans la montagne et 3 600 pour les surveiller. Salomon envoya dire à Huram, roi de Tyr, « Fais pour moi comme tu as fait pour David mon père, à qui tu as envoyé des cèdres afin qu'il bâtisse une maison d'habitation. Voici, j'élève une maison au nom de l'Éternel, mon Dieu, pour la lui consacrer, pour brûler devant lui le parfum. » Veuillez m'excuser, il faut être sous le verset 3e. En verset 3e, Salomon envoya dire à Huram, roi de Tyr, fais pour moi comme tu as fait pour David, mon père, à qui tu as envoyé des cèdres afin qu'il bâtisse une maison d'habitation. 7e verset, le Bible. Envoie-moi donc un homme habile pour les ouvrages en or, en argent, en airain et en fer, en étoffe teinte, en pourpre, en cramoisi et en bleu, et connaissant la sculpture afin qu'il travaille avec les hommes qui habitent, des hommes habiles qui sont auprès de moi en Juda et en Jérusalem, que David, mon père, a choisi. Envoie-moi aussi du Liban des bois de cèdre, de cyprès et de santal, car je sais que tes serviteurs s'entendent à couper des bois du Liban. Voici mes serviteurs seront avec les tiens, que l'on me prépare du bois en abondance, car la maison que je vais faire sera grande et magnifique. Je donnerai à tes serviteurs qui couperont, qui abattront le bois, 20 000 mesures de froment foulé, 20 000 mesures d'orge, 20 000 basses de vin, 20 000 basses d'huile. Verset 11. Huram, roi de Tyr, répondit dans une lettre qu'il envoya à Salomon. Parce que l'Éternel aime son peuple, c'est parce que l'Éternel aime son peuple qu'il t'a établi roi sur eux. Verset 13e. Je t'envoie donc un homme habile et intelligent. Iloba ya Nzambe. Oui, balingami na Nzambe. Na troisième partie, session passée, totangaki na buku ya nombre 32 places totangaki histoire ya bana Gad, bana Ruben o bayaki epai ya Moïse koyebisa que place oyo tomoni eza place mo malamu mpona biso mpe na pe mpona bibwele na biso yango tosengi na yo tika biso totikala awa tovanda awa. Moïse akoyebisa bango boye, mpona nini bino bokosala bongo, bomoni teke bokodécourage bamisusu. Donc ezalaki neti mpona koyebisa bango ke tobandaki kotambola elongo, me bino lokola bokuti bokomi place moko bosepeli nango nde bolingo tika bamisusu bongo bosundala bamisusu bake bango moko. Moïse a fait comprendre bango ke attitude babandaki kozwa ezalaki bien te et que ezalaki bien te ke elingi décourager bamisusu. Nde après bango moko baye kozongela Moïse mpona koyebisa ke Moïse ozalaki na raison, tokokende na bango mpe aussi longtemps que nano bango mpe bakomi na place ya malamu mpona bango te, tokotika bango te, tokobunda elongo na bango kino bakokota na kati bakoposede oyo ya bango mabele mpe bakokoma esika na bango.
de Moïse a sonné ba comprendre que ati na bango ezala ki bien te et que il fallait ba travailler elongo pour na bande ko na bango pe. Pe to sala ki la action mi balé place Yesu Christ a bango bisa Simoni que Simoni Satan a bango réclamer bino mais na boneli po na yo. Pe tango koma makasi sunga bande ko na yo. Pele loto na lecture liboso na ya moto sali tozomona ka ide moko au tozomona Salomo moto ayebani kozala moto ya bwanya mingi moto ya maele mingi pe moto ya bozu mingi was viva na mokili oyo sikoyo moto yango ya bozu mingi moto yango ya bwanya mingi moto yango ya maele mingi awo ezobisa biso ke yenda akei kosenga roi ya Tyr aya kosunga ye atindela ye bato na ye. Donc par là bien aimé to comprendre que ata soko ozala nyonso oza kaka na bosenga ya bato po basunga yo na yango na vie il faut totika ba compétition pe toyekola kosungana toyeba kotravailler ensemble. Soki Salomo moto azalaki moto ya bwanya mingi ake kosenga lisungi. Pourquoi pas yo na ngai? Et bon yo na ngai ekozala lolenge kani. Soki Salomo moto azalaki moto na bozwi. Azali na posa bien kazali mona bozwi. Azali peka na posa ya lisungi ya roi ya Tyr. Et bon yo na ngai toza kuna eloko te. Donc déjà mais toza na eloko te déjà na kunza matomoli biso te toza déjà na bosenga ya kosungana. Peta nzamba otomola biso toyeba peka ke tozala peka na posa ya moko na moko poto sungana. C'est pourquoi il faut to apprendre que il faut to sungana. Il faut koyeba que il faut to comprendre que il faut to travailler elongo. Alors si vous exemple il y a Salomo et zo sunga biso pour comprendre que soki na ye pa na yo na ye pona kosung po yo sunga ngai il faut pas ezana ndenga hypocrisie puisque ya batu musu bakanisa que azana bosenga ya lisungi ya batu kaka tango azana eloko te et que tango akokoma na eloko ndako zasona posa lisungi te bien aimé dans le Seigneur. Et grâce à exemple à Salomon il faut sunga biso to comprendre que natango ozana ngote ozana na posa lisungi petango ozana ngo osapeka na posa lisungi dans nzamba kela biso de façon à ce que to sunganaka des messages nzamba soti na ngai na pesa biso lelo ndenge tozo clôturer. Salomon azaki na bwanya koleka batu nyonso azalaki na bozwi mais et empêchaki te kosenga lisungi soki soki yeso asenga ki lisungi et bon yo na ngai. Donc bien aimé dans le Seigneur faut toyeba que tu esenga to sungana moko na moko nzambe kelaki biso de façon à ce que to sungana oza makasi peut-être pas singa na za makasi te na za makasi peut-être pas sur za na makasi te na yango tika ete to sunganaka tango to kosungana ndepe ba mokile komona ke to sana bolingo petan mokile komona ke to sana bolingo nde ba sipakola ke to za pena ya nzambe. Donc de loko tozo comprendre. Donc déjà exemple ya Salomon il faut se remettre to comprendre que ata soko za na loko te ozanga na posa lisungi ata tango za na loko sa peka na lisungi. Donc il faut comme eloko moko to comprendre que c'est normal que to so na posa lisungi. Donc il faut pas ka osenga lisungi ka tango za na ngote pe okocha na mutuno kake bango na zaka posa so lisungi na bango soki na zui pe tabako na kobosa na bango te. Et c'est bibilok makam nzamba kela biso bongo te nzambe asa et wana sa principe nzambe te pona koyana mokili ozaki na posa ya bato oyaki na mokili par yo moko te oyaki na mokili par bato mutu babengaki na mokili pe na mokili yango ozoko travailler na bato bakosunga yo bato bakostangisa yo na jour okokufa okozana posa bato basokola yo bacha na kati ya cercueil pe bakekunda yo. Donc bien aimé
kobana kobotama na kokufa eza lisungi na lisungi donc toza na posa bato. Alors ça ne sert à rien to continuer kaka na ba compétition kobomanaka kosalaka ba jalousie koenviaka bato. Non, bien aimé dans le Seigneur, surtout là que dérangeanga eza mingi na kati ya l'église, mingi na kati ya l'église ndelo que zo déranger ngai. C'est pourquoi nzamba so pesa nga message pour na kosunga biso que tozana posa kosungana tosungana moko na moko. Soki musalomo mutu na bozo zaki na posa lisungi ebongo yo na ngai. Donc bien aimé dans le Seigneur, et Seigneur il te comprendre, donc déjà non pas seulement qu'il faut pas ezala tosungana na ndenga hypocrisie. Il faut pas ezala ke na ko sengo lisungi na ndenga hypocrisie, dans le sens que na goyaka kata na zana posa na ya eloko aki soki na suya ke na kei. Po mingi batu mingi bazalaka bongo ya mingi batu bazalaka bongo. Azaka na posa lisungi na yo. Mais yo temps on a posa lisungi ne aoya sute. Donc bien aimé lisungi on a zo belelo eza lisungi ya ndengo na te ya hypocrisie. Donc yo za posa ko ya lisungi na ko sunga yo. Donc yeba peke ngata na za posa lisungi pe fo sunga ngai. Donc nde lisungi on a zo lobela. Donc eza te lisungi ya eza la ka côté mon côté. Eza lisungi za la de deux côtés. Na sungi yo pe sungi ngai. Yo na osungi osunginga ngape na sungi. Donc il faut ezala kati ya il faut ezala bon na mutu. Pour la Bible lobi oyo ozana posa basalela yo pe salela ngo batu misusu. Donc eza bongo, donc eza na réciprocité moko boy place wana. Et je trouve très mal bato musana bango ezaka ko senga aids mais bango ba idakate. Et puis mon ami bato bazoka na mitema eza bato des fois azo aider mais tant azana posa aids et des oyate. Ben aimé dans le Seigneur to sunganaka. Kokeka te ko senga lisungi yo pe yeba ke bato bazana posa lisungi na yo. Et puis tomoni roi Salomon abisi roi attire que ngape na kopesa yo masanga ngape na kopesa yo boye na kopesa yo boye na kopesa yo boye. Donc c'est ça bien aimé. Donc il faut que chana donc eloka liboso ya koyeba eza que esengeli to sungana. Et puis ami baleza que esengeli to sungana pona ko sungana. Donc esengeli na sunga yo esengeli po yeba ke fo sunga ngai. Donc lisungi faut uta et uti pa na ngai pa na yo et puis lisungi pe faut te pa na yo e pa na ngai. Donc nde lisungi on nzamba za po so to yeba. Donc c'est un peu ça. Et puis tout ça exploitation. Et puis des fois c'est simple pour na yeba ke muto zo exploiter yo eza tala kaka. Soka za posa bosenga azana bosenga eloko yo zala kana pour on pesa ye. Mais étant en posa ozana bosenga eloko ya zala kate. C'est simple dans ende longa nekola ki sopena ki bazo exploiter yo. Yesu azaka na posa ba ye koli na ete. Ba ye koli ne pe bazaki pe na posa na ye. Pe a chaque fois que ba ye koli na ye bazaki na posa na ye azala ki pe wana. Et puis cela nous ezo me mabiso na lecture mi balé to sali. On a beaucoup, il y a Luc 5, 1, 8e verset. Tomoni Yesu Christu, azalaki na liloba, azalaki na nguya, azalaki na nyonso, mais azalaki na boîte te. Alors, ake pas Pierre pour nous senga boîte. Alors, Pierre a pesi boîte na ye, alors, Yesu atei babatu. Donc Yesu azaki na foule, azaki na batebele, azaki na liloba, azaki na nguya, mais azaki na boîte te. Na yango akendaki ko defa boîte ya Pierre. Bien aimé dans le Seigneur. Et puis après wana nesu wazobisa na abisi Pierre boaka monyama na yo na kati ya na kati ya mozindo. Pierre azalaki na monyama, azalaki na boatu, mais azalaki na ngona na makasi te na azalaki na onction te ya kobenga ya kobenga bambisi. Sengena ka mokeli abenga bambisi wana.
Donc na quelque part Yesu pe azaki na nyonso te, Pierre pe azaki na nyonso te. Yango ba travailler longo, ba sungani. Et puis pour la paix Pierre pe tant en qui monyama na ye pe azumbisi. Ezaki tellement belé que bolimbisi. Ezaki tellement belé que à tel point que akukaki ko travailler mon côté nde abengi bato bani ba partenaire na ye abi boya bosunga ngai. Ba partenaire ba ye basungi ye pe bazwaki mbisi ebele etonisi na boîte na ye na boîte ya ba partenaire na ye à tel point que ba boîte ngo ekomaki na kozinda. Par là tu dois comprendre que abondance au bozoluka na vie na bino ekoya soki bobengi bo comprendre que il faut travailler elongo na bato. Donc Pierre azalika na boîte moko. Même biso yesu apesi etonisi boîte mibale. Donc so ezalika na boîte moko donc mbisi mo eza mbisi mususu engeza nesika te. Donc bien aimé dans le Seigneur, ezana bilo mususu nzambe akoki kopesa yo mais akopesa ngo te poza na place ochango te. Je peux jusqu'à maintenant nano comprendre te qu'il faut travailler na batu mususu. C'est pourquoi ezana bilo mususu o continuer ka kozanga. Bien aimé, ezana bisika mususu o kitikala pe ko koma te po style lo nano comprendre te que po koma kuna il faut batunde ba komisa yo kuna. Des fois mingi bato bazala batala bato mingi bato bazala na bo bakanisa ke bazala bakoka ne bato banyoko maka mingi po azokanisa ke akoka yango azaso na posa ya azala bosenga ya kosenga lisungi te. Puis nzambe Yesu a défi boîte ya Pierre. Pierre azaki na boîte pe azaki pe na monyama mais il fallait Yesu aloba po ya zombisi. Mbisi yango payé donc et puis donc il que après que Yesu alobi donc Pierre et comment que Pierre a commis na boîte donc Pierre azaki na boîte azaki na monyama pe a commis na mbisi. Mais pour mbisi yango ebima ekota na boîte et sengala ki abenga nani ba partenaire na ye. Donc bien aimé dans le Seigneur, dans tout ça dans na nyonso eza pena clair que et sengali to sunga na moko. Donc bien aimé dans le Seigneur, tout sika ba compétition to mesana ko sala surtout na kati église nazo insister surtout na kati église yango nzambe azoti na message pour na kopesa biso balingami na nzambe que tout sika ba compétition to mesana ko sala na kati église. Et puis na vie ka normal tout sika peka ba compétition nzambe ke libiso de façon que tout de façon ce que toi ba ko sungana. Alors bien aimé dans le Seigneur, tout sika ba compétition peto eba kosungana peto yekola kosungana to eba kotoyekola kosungana moko na moko ezala kaka te yozela lisungi ya batu yo pe ezala te kaka yondo osunga ya batu non. À un certain temps il faut aussi demander de l'aide, à un certain temps il faut pe osenga lisungi et puis yo muto mesana kozwa lisungi ya batu à un certain temps il faut yeba pe que yo pe faut sunga batu. Il y a ce défaut, donc il faut te balancer biloko. Il ne faut pas ezala kaka yondo senga lisungi et puis il ne faut pas ezala kaka yonde ka opesa lisungi te. Il y a des fois pe otiki bisenga senga pe okomi pe kopesa et puis après des fois otiki pe bipesa pesa pe okomi pe bizoazoa. Donc il faut équilibrer les choses. Des messages dans bazoti na kunga na pesa biso na mokolo lelo. Non, je pense que avec les 4 sessions donc le message est clair, le message est établi. Donc c'est un peu ça, ça m'a battu la bino, ça m'a pas la bino, personne n'a biso, to chab li loba na misala na comme on a Jésus Christ. Na ko sala prière asuka prière pour clôturer ba instant oui. Nzambe tata mokeli ya likolo penase, totondi botondi. Pona nyosani pona biso. Merci pour la liloba na yo. Merci pour la dernière session. Merci pour la première session, pour la deuxième session, troisième session, puis pour la dernière session. Alléluia. Merci pour la liloba comme on a Jésus Christ. Totondi botondi ponango, pe to sengo makasi ya kocha ngo, ya kocha liloba na misala na comme on a Jésus Christ. Pambola biso, pambola bato balandi vidéo nzambe na ngai, pambola nga pe mosali na comme on a Jésus Christ. Nyeto bondeli bongo. Amen. Balinga mina nzambe zamba te la bino.
lokola nazala ndenge na mesala koloba soki boza na ba question to na ba bona mituna to boza na ba préoccupation botinda biso ngo par soit WhatsApp soit email pe tokotala ndenge tokoki ko répondre bino pe na ngolo nzambe toko répondre bino pe soki boza na bomoni ke bokoki kosunga biso bokoki ko soutenir musala oyo bo contacter biso pe boyeba kokomisa lisungi na bino nzambe akopambola bino pe lisungi na bino ekosunga biso makasi nzambe abatela bino azala na bino balingami na nzambe shalom.